masenda setekwa ebite soki biloko wana tilelo eza me na bamboka biloko nango eza c'est-à-dire na masenda mutu akoki koya bwaki mbongo na se bande omoni baje bino bosala na ishasa biso tokola na Kasai na discipline moko po nyonso papa na mama basimba o matoyi mibale François okoki kolokotelo onanzela te soko lingi oumela na mukili na Kasai okoza lozo tambula boy omoni liboke na sachet otabo $10,000 baba ina eza teke mutu akwe ici te mutu azoluka mutu akosomba aya osalele mbongo une fois yo lokoti kaka mbongo oyo o dépenser $10 okolela kaka mutu okati pe mokufi eleri yo zo kufa automatiquement famille bakundi yo me mulimu na yo ekeko bima na ndaku ya mutu wana kuna ozo bima pe obimi physiquement obimi yo mobimba na nzoto me koto bakundi yo esalamake makambo no ba c'est vérifiable batu mususu bakufela batu na famille akei commerce na mboka wana kosomba biloko okoti na makaze okuti ndeko na bino akufa azoteka na makaze des fois ngange mais sko ye moya ye bino azo reconnaître bino te mais bino bozo ye baye pona nini basendoli c'est-à-dire même makanisi na ye babaluli yango azo ye baswe lo umu ya normal ya mukilité azalu ole kizengi musale neza aka otekela mutu ali ozonga azo na avion akikende ko voyage akolukelo ko na vite azalu ole mbwaza na singa il travaille pour ce monsieur là pendant autant d'années après il disparaît ako ufeli susute ako disparaît mwesili après ake uluka ba mususu des fois na bilanga ukufi bongo mutu wana azananda umuko bomba kabino akende anabino na tongo bozo ka tele bilanga après aya bombe bino pendant autant d'années après milimu na bino bolimwe nde bokiti sko na séjour de mort na se na moya soko yebite nde batu musu yo kanisaka tozole la kufi mulimu na yeba transfera nguna mutu asombi